Bonjour, bonjour, bande konanga ya mboka Congo Kinshasa. Ezanga ndeko na bino Celestino Mbula Ngwamboyo na yepote to solola makambo politiko na bandi emission na kombo na yesu. Merci ezali pe mawa mingi kopedre maître Patrick Kumwimba Kitwa na kati ya mboka Lubumbashi nano bakundi ete tozana mawa mingi na kati ya motema na oyo na kosala emission na mokolo lelo makasi ezali te me nzambe abatela molimo na ye na kimia. Nazopresente bandeko na ngai livre na ngai oyo ya politique is calling eza na kati ya Amazon oyo moto aza na posa ya kosumba livre oyo ake na kati ya Amazon akozwa livre oyo na kati ya moins cher eza na $10 mosusu eza na $5 okozwa yango kaka merci. Nakoloba boye lelo nakolobela mpona année 2020 ezali année ya nettoyage. UDPS Bart Tshisekedi na 2011 vision na bango ezala ekozala ko nettoyer. Année 2020 ezala ki année action. Omona ki président de la République asala ki ba action na kati ya parlement a buki e coalition ya cash na FCC. Bo monaki makambo oto monaki ba action ebele ebele na 2020 ce que na 2021 ezali année ya nettoyage wana ekozala benda bika toko nettoyer poza na bato mosusu baza na mbindo il fallait to nettoyer bango pote Congo e évolué pote Congo tozwa ba balabala secondaire. Omoni na ba pays ya Afrique mosusu na Europe okomona po okoma na kati ya ville na centre ville même ata oza na kote ya Ipen oza na kote ya Mongafula oza na kote ya Masina njili okozwa nzela mosusu ekotisa yo na kati ya ville siko il fallait to nettoyer pote tozala siko vision ya président de la République ezana action toko nettoyer na kati ya ba gouverneur toko nettoyer na kati ya ba bourgmestre toko nettoyer na kati ya ba ministre toko nettoyer na kati ya ba commissaire des hommes toko nettoyer partout pote peuple congolais a vivre na vie normale. Peuple congolais ba voté yo tant ba voté yo ba bimaki na kati ya ndako na ba 5h du matin ba telemi na kati ya molongo pote ba voté yo okoma député. Mais lelo peuple congolais na maso oba komona lelo eko lakisa te e député ba oto vota ki baza pona peuple te yangwana ekozala ane ya nettoyage toko nettoyer bato oyo esengeli bazala na kati ya peuple il fallait tolongola bango omoni soki maye eza na mbindo na kati moyo omela maye wana ezali te yangwana eza na bato mosusu il fallait pas bazala na Congo soki bazala na Congo eza lokola bazotia mbindo na kati ya Congo yangwana UDPS Bart Tshisekedi na vision na bango ya 2021 ezali mpona ko nettoyer nettoyage toko sala nettoyage na kati ya mboka Congo Kinshasa oyo papa Etienne alobaki eza ntango ya état de droit yango nde kosalema na kati ya état de droit okomona bakobanda kokima bango moko yangwana na koloba na mokolo ya lelo ane ya nettoyage eza ane ya 2021
Oyo babando kosala Oyo babando kosala na 2020 président Félix Aloba bango bakotia bakal sko na 2021 biso tokolongola bango po exam bazambindo za nettoyage nettoyage eza esika oyo tokolinga mbindo te o babando kosala na 2020 bando sala bazangi batu ya mbindo bako tia mbindo e pa ya peuple bako tia mbindo tala lelo na kati ya coronavirus oyo okomona peuple balobi distance ya 1 mètre me boko mona peuple bako tambola zinga zinga pote transport ezalite bako beta makolo na kati ya 21e siècle na kati ya capitale wana eza malamu te wana eza mbindo ya wana na kosto na koloba boye vizio ya IDPS na 2021 eza vizio ya nettoyage toko nettoyer po esika mingi mbindo ezali il fallait to salini to longola bombindo bobo to longola salite wana mbindo wana e pa ya peuple congolais po te peuple na kati ya ba province baza na ba pito baza na ba clinique baza na ba na balabala baza pe na ba magasin na kati ya village baza la pe na vie ya malamu lokola vie ya ba mboka mosusu okomona yangwana ba ministre onyonso le ruberwa ba député onyonso ya mbindo Jeannette Kanambe wana za ba neto tokolongola bango za mbindo na tango ya nettoyage tozo longo la bango nyoso ba obi minaku ba mende ba boshab mova sakanya papi tamba toza la bato ba janet mabunda il fallait pas baza sou na kati ya parlement eza système de nettoyage tozo nettoyer tozo nettoyer tozo nettoyer ozo mona système ya nettoyer kolongo la bato wana pote banda epoka mobutu ezalaka bato moko moko wana basalaka na mobutu na vie ya mbindo tiba o continuer ko sala lelo ya mana tolobi 2020 eza année ya nettoyage tozo nettoyer il faut nettoyer salema pourquoi bato basala ba 30 ans tina génération lelo ba continuer ko sala bango ka bamva maka te selon ngai selesino mbula ngwamboyo na koloba eza système nettoyage to nettoyer bango di il faut nettoyer bango bango ba banda ko kokoba kozala ba ministre kokoba kozala ba batu minene biso sikoyo to tangi to komi na ba 50 ans to kosala raté le papa ba botama na 1940-30 ba kontinue toujours na kosala bakoma ba premier ministre te eza bombindo il faut qu'on nettoie di tika ete maya sika eya pote pepe kongole amela maya kitoko to boy ba maya mbindo to boy ba mai wana umela na kati ya robinet emisa ba couleur mosusu to mela toujours ba lambert mende bato basala bakolinga lisusu basala lelo ozomona tika ete bazwa pension pote maya sika eya maya lobiko eya même ata na bible ba abraham balekaka ba moïse balekaka ba josué balekaka mais ayi na tan jésus alobi je suis na za maya sika oya komela mai na ngai alasu na posa mai te yangwana ifayo toko luka ba nouveau génération ya ba ministre ya ba député ya ba commissaire du peuple pote toya baya na maya sika pona peuple po ba bongisa vie e pa ya peuple
baza na viseur pona peuple, baza na cœur pona peuple, baye bako sale la peuple, balongo la peuple na kati ya bohumbu, o peuple bako fanda na kati ya ba village na biso, ba mama baza na savante, ba mama ba sur la mai sans savon, ba mama ba sur la bilamba sans savon, ba cha biwa na bilamba na mai, wana ba mama baza na mungwa te, baza na mafuta te, depuis l'époque Mobutu, ti na époque lelo la même vie. Te toko luka maya sika nettoyage ti photo nettoyer di il faut nettoyer pourquoi ndaba paye mon susu batonga ba balabala batonga ba magasin il fallait pas ka mutava sumbe loko azana changu kuna azana kimbaseke ifaye ke nega na ville na zando oyino sumba eloko me bo créer que faut créer masika nettoyage to zone nettoyer pona bato asika baya ba créer ba magasin na kati ya changu kuna botongi ba grand marché kuna na kati ya changu po faciliter ba mama na biso basi ba koli ba ke na pe na zando ya pembeni na ba magasin ya pembeni ba sumba eloko balingi il faut développer. Parce que politique ya Congo des années ka batu ya mbindo batu ba kola makanize za bloqué akoma muto na 72 ans akoma ministre mais eza époque ki ndoki wana c'est-à-dire que po aza 72 ans aza na expérience té politique eza appel koza na expérience même ata mwana oyo mwana abota mara lelo ma yebi ke mama na ye akopese libele batem sa ete me ye moko a yeba eza na tir ke nanza premier ministre il fallait na sali sa peuple il fallait na aide peuple to facilite ba transport eza la facile na kati ya mboka ko batu bako tambola makolo huta ngombe ti kingasani ti masina makolo. Ça fait 4 ans du temps au temple à Makolo. Est-ce que vous voyez que c'est normal dans cette époque du 21e siècle, les peuples congolais sont dépérés, les peuples congolais, bazana na tia buumbu ya satana, na ba paye mon susu, le Dakar là comme bonjour, le Botswana comme bonjour, le Cario, Égypte comme bonjour, mais biso na Congo, toza na vie moko kindoki. Hein? Il faut maya sika ekota na kati ya ba gouvernement to nettoyer sans nettoyage Congo na biso ekoti la ka bongo ezaka ka corruption ezaka o azan de konangai tika koma député o azan de konangai tika koma gouverneur o azan de konangai tika za la vice premier ministre o kaka même famille de époque Mobutu tina lelo bazo continue toujours koza na kati ya top mais ba changer Congo te na koloba boy ngai Celestino Mbula Ngwamboyo na kosenga na ba peuple congolais bo voter ngai comme député na za na 27 ans na kati ya mboka mopaya na zo préparer po ona tangi tala na life saki bino na kata livre na ngai so tangi livre yo vina yo ko changer so tangi livre yo okoyeba politique ebele ya bato ba bi politique te politique ezani fo ba signification politique mais na Congo politique ezali tika ete na kota na politique na bala basi misatu na sumba jeep na bongisa te na bimate na la traverse c'est ça la politique amboka Congo Kinshasa c'est na kata livre yo na zo tengisa peuple congolais politique politique ezani il faut sumba livre yo ba politique botika ba politique ya Congo wana oponga na tanga na université ponga le bara français du toko ke oza politicien te omoni sine za na kati ya musapisa na kati ya mutu ekola kisa bongo fo sala koza la premier ministre koza la mutu tel il fallait bongo et sala c'est ça université na ngai bongo fo sala ce qui bongo et ko sala te na mona ke il fallait pas za la ministre ba pesio oza la premier ministre na kati ya 2 ans ozo kanisa pona peuple te
Bozo sa ba distraction na kati ya peuple. Oh oh autorité morale alobi boy. Oh alobi boy. Mais bobo joue avec le peuple. Biso toza na kati exil pendant 27 ans. Ezatan toko zonga ngonge koki poto zonga na mboka ko Kinshasa poto pesa bonjour na ba peuple congolais poto bongo fait ça là. Toko pesa bino ba enseignement. Poboye ba politique. Politique eza pote, ngana suma mutuka, ngana na leka na jeep, ngai na leksa moninga na ngawa na kena koma depute, ngai ngai te, yeba kosale la peple, yeba susi ya peple, kanisa peple, eke peple bazana nouvo nini poda vina bango, peple bako vivre sans courant, peple bako vivre sans mai, mais c'est quelle vie? Quelle vie? Mais yo lobi oza premier ministre, yo lobi oza député, yo lobi oza boy. Mais kanisa yo no vie ya peuple. Ye ba ke peuple bazo vivre ndenge nini? Bolinga ko vimba, ko lesa peuple bile oza danze. Kanisa peuple non liboso, ye ba souci ya peuple. Peuple ba ko tambola, wuta, zando ti, kimbaseke ti masina makolo, kingasani makolo. Et que bien vous m'avez normal, na 21e siècle, beaucoup quand ça peut pléter, beaucoup on a baba la balade, beaucoup on a baba shop, ba magasin, beaucoup on a ba boutique, beaucoup créer ba magasin na ba quartier na ba zone nyonso, ces zones nyonso se faisent na ba, on va bien en anglais mall, zones nyonso se faisent na ba centre ba marché mon coeur, ya kitoko, eza la ba zone nyonso pour faciliter économie et mata. Bote na makamoka ba belge kala ukendera na ville te makamoka na ville c'est si là ville tika la bana ngombe bo afana na centre ville tika ete bana lingwala baza pe na marché na bango tika ete bana zone ya Kinshasa baza na marché na bango ya zone ya Kalamu ya zone ya Kasavubu zone ya Kingasani Ngiringiri Delvo Ipen, baza na baza la facile, vie za la facile. Ambutia juana ezana kati ya mboka Kinshasa, pote direction mutu nyoso ifake ne centre-ville, ifake ndi na zando. Yango mbozo mona ambutiage, mais soki bosi spandre kokotonga ba marché na kati ya ba zone, boko mona ambutiage e ko diminuer. Pote mutu nyoso na kati ya zone ae azana shop Aza ele konyonsu oyo akuzwa na kati ya zando na centre-ville. C'est ça. Banda époque bolobi ba français na ba français mais bongo ezate. Yona na lobi bo préféré biso ba Celestine Mbula Ngwamboyo toya tozata ba premier ministre. Tozala ta ba député. Tozata ba conseiller ba président po 27 ans oyo amboka mopaya na mona réalité ya vie. Na yemande ni bazoka vie ya peuple. Comment ko traiter peuple? Mais bino bozala ta distraction. Vous parlez français beaucoup mais sans signification. Hein? Oti la français na mon français alo ba peuple alo ba français. Bino weza bino te. C'est ça na ko ba peuple congolais et nettoyage et ko seulement 2021 tout monde na Batoyo basala na ba epoka ba Mobutu basala na ba epoka ya ba Kanambe tomo na bangusu na 2021 ya sema netoanage oza la gouverneur oza la député tomo na osala soki na epoka combien de oza député osala soki oza na parlement pendant soki 10 ans mais frère oza suna député oza suna parlement to ko nettoyer batunyo soana Oza ministre na epoka Mobutu Joseph Kabila soki nani toko netoyo tulingi bato asika tulingi maya asika eya na kati ya robinet pote peuple congolais ba vivre lokola ba pays mosusu ba ko vivre ekozala malamu mingi ozomona ekozala malamu ya mwana na koloba boyi na ba peuple congolais soki bomone na gouvernement ya Union Sacrée ekobima Tout le monde a battu ba sala ba 30 ans, ba sala ba 40 ans sur la carte du gouvernement. Ce qui est battu, ya battu, ya oh ya
ensemble baba Jean lokola ba muindu muindu zangi ba ko ba ministre na kati ya parlement ya MNC ezana ba Jean baza ba député ba ko ba ministre oyo ba bati soki bati baza na ba Jean kuna ba ko ba ministre toni to mona ba tuka ya kala kala ba mi répéter ka kana kati ya gouvernement mais c'est quoi ça toni to mona ma sika toni to nettoyer partout. Oh, Zaire gouverneur na bandundu. Oh, grand frère na Zaire qui président. Yo, il fallait au comme Alissou et gouverneur T. Tous ont nettoyé. Ils ont année un nettoyage. Tout faut ton nettoyer. Batunyon so ya kalambi. Il faut babima. Et merci toujours na manager Nangai Jean-Paul Ito. Faut pardonner là. Merci toujours à manager Jean-Paul Ito. Merci toujours à Jérôme Tango et Varis Mampouya. Merci toujours à Bandeko Nanga Nyonso Obalandangangai partout dans le monde entier. Merci Mingi. Merci à la famille Maître Patrick Kumwimba. Merci à tous les gens ensemble. Merci toujours à Bandeko Nanga Nyonso Tomona sur la Mokolo ya Lobby.